Bon, fi yango oyo, kolo anniversaire Ami Shayaki. Mon pote. Ah. Barezi ya Babanza. Eh. Ah, on est ensemble. Mutetela moko boye ya wow wow. Merci pour la visite, Barezi ya Babanza, l'amour de la presse. Eh. C'est la famille. Nayebisa. Nasepeli. Hein? 25 ans. Oh, nos petites filles, hein. Nga kokoso wapi oko biso kokatakata bambula katakata bao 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 bao. Gudi gudi. Eh, Barezi, nakosi 31 ans. Ah, félicitations. Nakoti chiffre 3 na 1. Nakoli, hein. Longue Nakoli ya vie. Grâce. Bobenganga Barezi kiyika elongi ya bafeti, eza elongi ya bafeti te. Bamasta na ngai nde balingaka ngai. Mais oui, parce que solola bien. Sikoyo oyebisanga. C'est un garçon bien, Voilà. très intelligent, humble. Merci beaucoup. Songi songi.